Mais nga moko nazosala bankete na nga vrai, nakopia bino enquête, naobanga eloko te, e naopesa bino résultat total. Naobanga motu te, naosite et puis naoyebisa bino ndenge histoire na makambo eleka na ye na kati. Voilà. Mais toyebi mpe Eliane akomi mpe na ngambo ya Mujana. Eh, aza na choix, aza na choix te. Te kote na mbongo ezali nde nayokaka, ata nalie yango te, me nayokaka sa. Mais so nabengi mpo okenda owa. Ah, wana ya difficile, nandimi te. Ok te. Nayebi te. So abengo na majabu. Combien? Eh? Combien batia tia neti combien? 55 000 dollars. Nazwa te. 100 000 dollars. Nazwa te. Katalai. Nazwa te. Katalai. Nazwa te. Towana Bible, simba, simba Bible tia likolo. Simba Bible boye tia likolo. Nga na toyeba na mamba Bible. Nazwa te. Ozwa te. Mata. 400 000 dollars. Nakosala prière. Onayebi ozofina na ndeni, nayebi okoma banga 4 miri mais nga naobanga yo obandaki ya pasteur allemand, ngai oyo nalobi kuma nani nabanga yo te. Donc ngai nalobi très bien que pasteur Marcel, il a mal fait. Asona fille ya bato, aketi na ndako na ye. Tina ndako ya fille wana. Place akovanda. O namoni folinga na TV, obanda kosala nani, ndenge asali yo lelo, boboti, abala yo, abwakisa yo, il faut faire attention. Mwa mwasi wana enregistre nyonso lokola ye mwa bolingo neta mosu eza na motema, akeba mobali na ye abitala. Akeba Moïse Mbiye, ye nde moto akendaki. Ayebisi ye ya moyo. Moïse ayoki yango. Moïse ayoki, abengi Marcelo. Marcelo, comment tu peux faire ça? Donc yo oza contre nga, donc yo parmi benemi na ngai. Siko ase souvenir na maloba, oyebisaka ye. Donc acomprendre que na il a raison. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Fight her. Oh! Big right hand! One punch! Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Grand merci, fidèles chers internautes. Nous sommes à Kinshasa sur FFTV. Force de frappe Kin TV. Balobi s'abonner massivement okozala déçu te. Ba news ya bien, ba info ya solo, atako source ya information eza na se ya mai, eza capable ya kokende kokota mpona kozwa bino ba news ba olingaka. La femme qui change la figure du monde, balobi bosabonner massivement. Yo moto osabona, merci. Yo moto nanu osabone te, nasengi boya ebele, bosabone ebele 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 mpo bolandaka ba info réel. Lelo nazanga moko te. Aujourd'hui je suis avec prophète de la nation, prophète Denis Lessi, l'homme de pétage. Na ye nde tokobeta baactualité oyo ezoleka awa na mboka na biso, République démocratique du Congo. Nyonso wana bokoyeba yango na masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Nakosenga na oyo aza na derrière caméra, Jusqu'à Kabongo Amiel, le seul cameraman oyo afilmaka film Jésus azwi biso, invité na biso ya mokolo mwa lelo. C'est parti, l'homme de pétage. Ouais, Dorcas. Lelo elenga mode. Ah, pardon. Olati bien. Tu es très bien Merci habillée. beaucoup, merci beaucoup. Vraiment, ça c'est la femme. Et puis aussi, mpenza biloko na biso ya kala. Oh. Non, c'est très beau. Les cheveux là, j'aime comme ça. Merci. Femme africaine. Merci beaucoup. Lelo natosi. Hein? Natosi, eh. Te, lelo ça va. Ah, ok. Lelo oza na sexy propre. Tobenga yango sexy propre. Sexy propre. Ouais, sexy propre. D'accord. Maintenant obimi maintenant mwasi africaine. Voilà. Mais avec beaucoup de provocations, mais oza Ok, eh, merci beaucoup. Babone na boyebi na bino bino ezala nango ke avant tobanda, oyebi nde tobebana na biso, topetaka na biso nanu, après tobandima masolo na biso. Merci beaucoup, prophète de la nation. Tokotanga na mozindo ya baactualité na biso oyo ezo réunir, donc oyo mpenza es'enflamme mpenza, epesi mwa babulu eke. Tomonaki pasteur Moïse Mbiye, la réserve de l'Éternel. euh, en pleine prédication oyo lelo abimisi ba makambo oyo ebombamaka depuis longtemps. Abimisi, alobi ke non, eh, baproposaka ye abima na mama pasteur ya Majabu, ye arefusaka, aboyaka. Donc moninga oyo akendaki na ye kuna nde acceptaka makambo wana, me bapesaka ye mbongo mpo akunda dossier wana, dossier wana ebima te, ye aboyaka kozwa. Est ce que lelo tomoni na Majabu bato bakufa, bato bakufi na Majabu, makambo ebimi na Majabu, pourquoi pas banda kala wana abimisaka basekele oyo abimisa oyo lelo? Bon, wana moni place Moïse atangi koma Majabu te. Ntango deja alobi, yoka toke bien, eke alobi ke moto amema kuna. Nani atangi mpe kombo te? Amema nani? Yo oyebi amema nani? Ozotuna ngai par rapport na Moïse te, tuna nga makambo na ngai na ndenge na ngai. Kasi na tuni. Donc na logique, Ah. oyo alobi, atangi kombo te. Acité mpe motu te. Mais apesi bafe moko boye, abwaki yango na nzela. Bon, nga par contre, nako analyse makambo na nga. Donc olingi oloba nini par rapport na makambo ezoleka wana, nga na korépondre. Donc Moïse peut parler bien qu'il n'a pas cité, alobi kaka organisme moko, eloko moko boye. Mais ce qui est vrai est que Mike moto amema ye epai ya couple Majabu po abeta, po matanga ezalaki kuna, fallait Moïse abeta, mais ezalaki impossible koma motu na ye bazalaki bami na couple wana. Alors il a envoyé Mike. Mike, normalement il faut bapesa 1000 $, mais mare wana nayebi te, babi apesaki, asepelaki na eyembeli ya Mike, abakiselaki mwa eloko ya bien nde nayoki. Babi azala mpe lopoko pete bongana, namona yango te, mais apesaki ye. Alors deuxième eloko, oke, bon, namoni place oyo alobi makambo oyo ya vie privée, nga nakotaka te vie privée na ye. Soki break ezali na kati ya lula lula so, nga wana nakota te. Mais ce qui est vrai eza yango wana. Et puis deuxième, il réclame que ata atangi kombo boye te, mais na l'information que moi j'ai, eyali que il a trouvé que baza kolanda bato à part komba oyo ezalaka ya mwana mwasi wana baleka kala wana, nani, nani, Eliane, soit disant que bato bazali na nsima na ya ye Eliane mpona bapousse ye adiminuer Moïse. C'est que je sais que Majabu couple na Moïse bayi so en bon terme te, baza en bon terme te, parce que Moïse atrouvaki asala chemin na ye sans bango. Peut-être eshokaki bango, parce que bayi bien baida ye quand même na kate ya Trina mpona album wana. Ils ont aidé Trina. Et puis baconseil mibale oyo Moïse ya makasi abeta eza Pigma, moto esutena ye Vodacom, et puis ya mibale ezali abeta show. Ah bon? Oui, moto abetisa ye deuxième Et concert. po Moïse bi alobi ke non, amonaki déjà ke Majabu ezalaki mwa ba, disons, bascience eza lokwa na kati. Non, non, nazoloba, naloba non, toloba to la vérité mpo eza boye, bokomobanga makambo makasi. Yo ozala likambo ya Moïse mi okufaka. Nalobi. Na remarka yo. Omoni, Moïse aza sage, abwaki, c'est à vous d'interpréter. Mais awa nga nazoloba sikoyo na télé, yo olingi omema nga na pétage na yo, nazo expliquer bango lentement, yo olingi te. Voilà, loba, loba. Soki kisi ezali ou pas, mais namoni place Moïse alobi te, mais ngai nazosala barecherche sikoyo, na découvrir eloko wana très bien, maja. Nakomi deja na ba deux derniers jours, nakoya kopesa conclusion. Nafuye mpenza, nakoteli bango, nazolinga nayeba eloko nini, tout ça. Je crois na bémission ya lobi ou ya après lobi. Nalobi bémission ya lobi na après lobi, bakozwa baconclusion. Donc au fait, ndenge nazoloba awa, bazalaki so en bon terme te, bazalaki na baincompréhension. Moïse ase retira, mais asentir qu'il y avait une attaque. Ntango ase retire, asentir attaque ya Eliane. Alors mokonzi moko ayebisi ke omoni bakombo oyo ozozwa, aleki na place boye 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 boye. Azalaki na conseil spécial ya chef de mokonzi wana, azalaki avocat na ye. Avocat ya Moïse? Tete que je salue, j'ai heureuse mémoire. Et puis napesi mbote na Christelle Onowa ndeko na ye wana plus petit sœur na nga propre oyo omonaki apesaka numero na nga epai ya Peniel. Eh. Moto apesa numero na nga epai ya Peniel, ntango Peniel azoluka numero na nga eza leki ya Tete oyo akufa wana sikoyo, paix à son âme. Christelle Onoa mwasi kitoko ka neti yo boye mwasi kitoko makasi mais sikoyo ye aza moto ya petage te mais avanda sikoyo na ba mboka oyo mayi ezali mwa fleuve eza wana akita na ye Paris akenda ba cote wana azwa appartement de luxe na ye avanda na azozela makambo na ye. Donc bref ntango bayebisi ye ba recherche esalemi tomoni ba ba embouteillage ekoti na kati ya likambo wana elekaki Moïse a se sauver. Ba information ba pesa Moïse babi bato wana babi bakokitisa yo. Alors te esali ke ndenge yo omoni makambo. Mais ngai sikoyo eloko Moïse aye kosilika eza bato wana bakomi ko contacter ba musiciens na ba drummer na ba ba pianiste partout oyo baosala force ya Moïse. Ya Moïse Bao voilà. preparer bao pousser bango baya po bazui tout. Moto amema ba Sandra Mbuyi, amema ba nani epai ya Ba Rosny Kayiba, ba epai ya Deborah. non Rosny aya sima ya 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 Sam. non ye aya sima ya mwasi ya lipasa oyo boye nani oyo Sandra Mbuyi. Sandra Mbuyi. Oui, Rosny aya sima na ye. Mais bato wana nyonso ndenge omoni wana Moïse presque moto amema bango epai ya couple Maajabu. Okay. Bakenda meme na Dubaï ndenge omoni ba pembe pembe nde balata wana basantu. Aye kozonga nde na sima separation esali. Okay. Bango batikali a sentir que mikolo biloko yango ekomi ozonga kabayiba bato na ye. Alors eloko ya suka echoke Moïse yango wana abi me bobandi nga boye boyibi nga Mike boyibi nga bato tu sikoyo na suka bokomi sikoyo reclamele nga Baya kobenda nga lisusu batu. Mais tango Mike, tango Moïse amonaka esika wana mwa mabe moko ezali, mpo nini a signala Mike te que esika na kokende te? Mama, esika ya kolia moto akenda. Esika ya kolia, Mike aza na besoin ya sponsor, aza besoin ya soutien, aza na besoin ya evolution. Okay. Donc atikali na ye, il continue ti baye ko creer Bula Maajabu, eza pe creation pe ya Mike te. Ezalaki creation mukolo nango na sisa ba enquete mutu apesa idee aza c'est un jeune moko boye nde asala idee wana alors na eloko ya mibale Moïse alobaki na likambo wana il y a un problème ya video moko boye ebimaki na Dubaï alors video wana nde bato baobangela yango makasi nga namona yango bon nyonso eza na kati ya stock na nga ezali Moïse mpe aza na batindela ye eza chauffeur ya Moïse soit disant ye moto afilma yango alors aye kopesa yango Moïse. Moïse atali aa na motive mais Moïse asali eloko te mwana wana banda osala ba chantage kuna mpo bafutaka ye bambongo bafuti ye bambongo ti ale ata ba plus de 80 000 so ba combien sikoyo bazwi ye sikoyo akomi na base. Eh, kasi ti balobi ke non. Wana sikoyo chauffeur wana akomi kuna lokola akomi kuna jour moko boye azongeli Moïse asali mwa ba quelques audio azwi mwa biloko moko boye ake na Moïse atimbela bi ah petit aza espion lokola aza espion akati kwanga. Alors video wana ekomi menace po matière ya mabe omoni ke okende net na ba boîte de nuit elakisi dia polele ke ya trop d'erreur mais nga moko naosala ba enquête na nga vrai nakopia bino enquête naobanga eloko te naotia naopesa bino résultat total naobanga motu te naosite epuis nakoyebisa bino ndenge histoire na makambo eleka na ye na kati. Dans tout ça nde yango Moïse apetaki alobi. Mais toyebi mpe Eliane akomi mpe na ngambo ya Madiabu. Eh aza na choix. Ana choix te. Esali bino ndenge. Te kote na mbongo ezali. Nde nayokaka ata na lia yango te mais nayokaka ça. Mais soki abengi ko okenda awa. Ah wana ya difficile. Nandimi te. Ok te. Nayebi te. Soki abengi na Madiabu. Combien? Eh? Combien? Batia tia net combien? 55 000 dollars. Nazwa te. 100 000 dollars. Nazwa te. Katalai. Nazwa te. Katalai. Nazwa te. Te, toi na Bible simba simba Bible tia likolo. Simba Bible boye tia likolo, nga na toyeba na mamba Bible. Nazwa te. Ozwa te. Mata. 400 000 dollars. Nakosala prière. Omoni okokende. Mais nakosala prière. Osali prière kokende. Nakosala prière. Nzambe alakisa. Nzambe alakisa nde nakosala. So ebandi wana nakosala mwana. Boto so Moïse biso ba vie kokende te. Po wana bela plus petit na. Ah, comme problème. Au moins la kopesa ngango. Soki abi akopesa ngango na okende. Omoni kaka tolobaki akotika internet mpo moto atongeli bandako lokola ya innocent atongaki. Alors so mpe Moïse ayebi so ke vie kokende te, maa na eloko wana opesa te. Vie toyebani. Mais aza ennemi na bango te. Ok. Logiquement, Moïse aza ennemi na bango te. Okay. Moïse regrette seulement pourquoi ba recrutement na camp na ye. Eloko nga nakosenga na couple Majambe. Soki ya solo eloko bozosala wana euti ya Nzambe. Bosuspendre Mike. Nde bosuspendaki mobali ya Luka. Ok, tokende wana. Oh. Tokima libela tobima lia ba. Tozokende tokende wana toza pa Moïse. Mais yango oyo kaka torini. Ok. Prophète. Baninga baza nsima osisa. Moïse Mbiye abala officiellement. Abalaka. Abalaka. Afuta dot. Ok. Abota mwana mwasi. Mwana mwasi. Akope mokolo. Mwasi wana aza na France? Aza na France mais na minute aza. Aza. Aza pe na ba lien na aza mwana ya camarade na nga. Ah mwana camarade na. Ya musicien tozali na ba lokofe ba sipela biso. Baza kobeta nga ba campagne presque nyonso na kina bango nde baza kobeta. Ok, merci beaucoup. Abalaki na mbongo afuti dot. Mais chose étonnante toyoki ke pasteur allemand ouais. Abiye abengaki fille wana babeti mwa bakati mpona akoka te. Akoka mwana wana te ya kitoko mingi. Akoki te na nini? Mwana na kitoko. Ntango deja alongaki ekunda nini osala nini? Akendaki kobenga ye na makambo mosusu, ayaki na couverture ya kosolola. Explique biso na bien. Bon, nga jour moko nayebisi pasteur Mbiye, nayebisi omoni Marcelo. Songi songi te, mwana mobali oyo a matata. Oyebisi Moïse Marcelo a songi songi. Te nayebi a malamu te mwana mobali oyo. Te loba kaka aza songi songi. Te songi songi te mais a mobali mabe parce que mokolo nga na ye kotalo na bureau a critiquer nga ketala ndenge asopani. Alors natangi Marcelo donc kokende allemand nde wana azali nde bakoko na ye alobi bakoko na ye ba allemand. Oyo boya no kotanga koko obengaki allemand. Non, mais aza ayebisi biso aza origine allemande, aosala banquete. Papa na ye soki bakoko na ye baza d'origine allemande. Or allemand baza nde ba Hitler. Ok. Hitler bato Allemagne soki okoti na bisi wa noir bakita bango nyonso mindele bakokita. Bakokita. Nga nakota na joueur moko boye ya première division ya Francfort. Nayando tala ya bana na koto prier pour les garçons ma place. Tokoti bisi boye bato bakita. Ah. Bon, ye alobi aza allemand. Moteka makambo ya Hitler wana. Sikoyo ye nayebisa ye Moïse. Nabi omoni mwa mobali aye kopesa mboto. Faut osala attention na ye. Voilà. Mpo nga aza direct. Mozo te yo bozalaka ba exagération te. Ayoka oyo mwasi babengi ye kuna na église na ye ake wana basolola na fi wana mwana monali ya malamu asalaka nini soki ongosola ata na ex ya moto mama ex azalaka jete ese ozokanga ok nakota prison moko awa likolo ya ex ex ya motu ex ya motu te avanga na bala baperiode na mpe moto yango mpe tozali na ye mwa masolo mwa intention eyaki mpona na bala ye jour ok après aye kobala mokonzi moko namoni ye na cité market napesi mbota nzoka nde eyaki na nsima mokonzi azali na nsima amoni nga mokonzi moko ya nere ya kala alapelanga ti nakota nere ata dossier oyo wana nakokotela ngo te me bafinanga ti bayebisaka ke yo ti tokosalela donc mokonzi wana akotisaka anere ye moko opesaka mwasi lombo akomi exilé politique aomona ya solo aomona oyebi ke bato même nga moko nde na boye ex na ngai yo pasteur na ngai olingi ye na otinda invitation na Afghanistan ofongola l'église ok pa ya bataliban arche de Noé et puis pas moins de 1000 personnes l'église wana faut que ekufa kuna oui parce que basimbaka ex te te y a des ex oyo babwakisaka mais y a des ex oyo bamarka yo ntango mosusu na vie ok ana bana baza nani mwa respect. Surtout soki ye mpe azorespecte yo. Alors esali ke Moïse lokola abala mwana mwasi wana, aza na aza ex femme na ye. Voilà. Abengi ye. Faut te autorisation na na problème mona na busola na terme est-ce que opia na numéro. Omoni ke eleki propre. Ye ayemba na moko abengi ye. Ndenge azwa numéro oyo toyebi te, ba recherche na ye ti mwana bato aye. Mwana na lata mpenza nde mwasi alataka ye koyoka pasteur. Pasteur alobi alobi na koti détail te alobi. Te yo kota détail, kota détail te ndenge ni yo kota détail ke Marcelo ayebisaki ye boye, ayebisaki ye boye, ayebisaki ye boye. C'est ça. Opesa nga combien mama? Exclusivité. Eza exclusivité. So opia nga vino. Na ona biso fina na ndeni nayebi okoma banga 4 mairie. Mais nga na obanga. Ah, yo obandaki ya pasteur allemand, ngai oyo nalobi kombo. Bon, ça va. Nana banga yo te. Te. Donc ngai nalobi très bien que pasteur Marcel. Il a mal fait. Asona fille ya bato. Akiti na ndako na ye. Tina ndako ya se ya fille wana. Oui, place akofanda. Oh, namoni folenga na TV. Obanda kosala nani ndenge asali yo lelo boboti abala yo abwakisa yo, il faut faire attention. Mwa mwasi wana enregistre nyonso lokola ye mwa bolingo ne ntango mosusu eza na motema, akeba mobali na ye abitala akeba Moïse mbe ye nde moto ayebisi ye ya moyo. Moïse ayoki yango. Moïse ayoki, abengi Marcelo. Marcelo, comment tu peux faire ça? Donc yo oza contre nga, donc yo parmi benemi na ngai, siko ase souvenir na maloba oyebisaka ye, donc acomprendre que na il a raison. Ata bapétage, mais ozala maloba te. Pétage eza eloko mabe te, pétage ezali kaka ras le bol mpo nazwa décision na eloko mosusu. Omoni ndenge acomprendre wana, c'est ça le pétage. Pétage ezali ke baoloba no ozoka te, mais siko ocomprendre mpe, ah, donc mokili eza nde boye, ozwi orientation mosusu, c'est ça le ntango Moïse abengi Marcelo, alobi na ye titititi Marcelo, nga moko te, ye mpe aloba, nga nalobi, ye mpe azali mama aloba. Yoka, or Moïse aza na bodio nyonso na oyo basololi na ye mpe. Ntango nayoki bodio wana, moto epete. Moïse abengaki yo? Abengi nga te, mais biso tokutanaka te, mais tozalaka na lelo moko tobengana. Atindelaka baaudio ya kotindela? Nabi nazwi yango kote mosusu, nazwi bodio, naanalyse yango, nayoki mpenza voix ya lemutu ya allemand. Ya allemand. Nayoki yango, ah, epesanga pétage. Napete nga mpe napete. Esalaki opasi. Nake émission mbaa moko epa Lokamba, nake émission, Moïse mpe apete mpe dimanche mpe alobi tokendaki kaka na mode pétage. Alors, mais nalingi te bazala mabe, faut ba se réconcilier. Mais Marcelo, franchement, tu as débordé. Est ce que okokende pa Marcelo te, osengi réconciliation Marcelo na Kuna naozonga, naozonga, naozonga makolo ya olenga nga na koya. Nde nayebisaki oke pa Mike Kalamba, olobaki okende. Te, Mike na okende mpo maka peti na ngai ya kati. Mais nga alingi koke pa Marcelo. Te, nakoka te. Luka réconciliation Moïse bien na Marcelo. Te. Omoni esali bino mpasi. Na bien. Bozonga nde Mike mpe esalaka ye mpasi na ntango moment Peniel, ntango peta opetisaka Peniel. Peniel ye moko libala ekufa mpona infidélité na ye. Ngai ye ya Mike nga te, ye moko aboma libala na ye koyeba infidélité, akangai na basi na baangola, akanga na babasi na bafrance, banini partout, Canada, tout ça. Nga nga nalinga Mike, nga na convainca Peniel ti lelo ke ngai nabenga Mike ayama na telefone. Mike, na besoin na yo parce que Peniel akomeli nga, azoya. Ntango azoya, nalingi aa dossier mo boye, fallait tosola calmement mpona bana. Abi oui, alobi nanga oui, nazokende nana voyage, mais naoleka avant voyage, naoya tokutana te. Après nga nakende kobeta so na Tanzanie, mboka moko akendaki boye. Après papa Moïse Mbiya okufa, je l'avais appelé, akenda, aya lisusu te. Alors c'est pour dire que j'ai fait trop d'efforts pour Mike. Ayamba téléphone te, asala nani. Moi, j'ai fait beaucoup d'efforts ntango azali na conflit na ye oyo nani azoloba na télé wana. Ngai nakendaka pa Mike na ye, azwi 15 000 $ afuta mwana olie pene nasala bapene. Je me suis porté garant mpona Mike. Nde mwana mwasi wana abinga papa, mais yo Ozokotaka motu moko, yoka mpe version na nga. Nazalaki mpe na droit ya koyoka version ya Penel. C'est comme ça que Penel apesi nga version de fait na bapreuve nyonso atindeli nga. Tala boye, tala. Alors na comprendre qu'il faut nazala équilibré. Or ngai naza moto ya Mike. Mike so amoni ke ana murmure, Mike doit m'appeler. Mike connaît mon numéro, mais aobenga bato ba Toulouse po atinda message, aobenga bamama Tina po atinda message, mais Mike doit m'appeler, moi Denis Lessie. Lui et moi, on se parle. Pourquoi akimaka nga téléphone? Po ayebi ke naya ntina porte ya ndako ne plus de trois fois. Bakosi ke Mike aza te. J'ai cherché Mike, moi. Mike, Otikala kokutana. Tokutana na baalimentation boye, akoya boye, asimi nga, asimi, ah bien, toseki vie, kofuta te 100 $, futa. Tozali Mike wana, ozomona c'est Denis Lessie, mais ntango akoti biloko na ya mazabu oyo, soki biloko oyo. Donc apete. Akomi leki ya Jésus. Bon, sikoyo tokosala, ayambaka telefone te. Ndenge moko na Ferre, ayambaka telefone te. Ndenge moko na Vengobila mikolo, ayambaka telefone te. Ya ngai te, ayambaka telefone te. Ah, na Donc, basi kutu ya yo. Te, nga kutu ayambaka, mais bato ebele ozomona wana, bakimuta azali na soki 40 numéro. Kimuta so obengi ye suka, après lobi achange numéro. Donc gouverneur Kimuta akomi secrétaire vie na ngai André. Donc même Moïse nde mona wana, Moïse akovanda, ayambaka na batelefone te, mais aokipe emo, atika telefone ake. Donc je voulais dire tout simplement que Mike n'a pas donné l'occasion nalobele biloko na ye na mama te. Il m'a fui. Qu'est-ce que je peux faire? Alors na géré petit alanga moko. Alors ye na se ya motema azomonaka mabe, mais benganga kasi tosolola, nakutanisa yo na mutu na yo, totia fin na makambo. Nga moto nayebisaki Penela atika Mike azwa garde ya bana. Ngai apene na retiré avocat ne na procès pour montrer que je suis d'accord qu'il puisse avoir la garde aussi des enfants, po aza papa ya bana. Alors ye asala vie na ye, yo mpo osali vie, mais bana, mpo na bana, on se réconcilie, on parle, c'est moi. Mais sikoyo Mike azozwanga mabe ka bakote wana, pendant que nga na ye te. Wana te. Nga na ye te. Ye ngo nani ntango? Ye Mike, mpo ngai na philosophie na nga, mwasi ya camarade nakobima na ye te, mwasi ya ndeko na nga mwana nakobima na ye te. Na balimite spirituelle et physique oyo nakolekisa te. Nde pene naza na ata nakoti na bolingo yango ya ndeni, Okobima na ye. nakobima na ye te. Nde basalum Elise aza wana, tosa film, ça reste film. Je peux blaguer dans les histoires de film, mais boyeki nabima na po ye aza songolo, non, je peux pas. Na baprincipe na mbele bazwanga kala pasteur mpe okobima na bana église te. Eza baerreur oyo tosala bakala, okobima na mona église oyo. Nakala kobima na bana église. Non, nalobi eya mere bapasteur basala ebele, parce que ozoboma liki na yo. Liki wana ifo éclore, ekende ebota mwana. Basi na église fo baza kitoko mpo mibali baya kobala bango, mpo biso to bénéficie. So yo moko so ozododa doda doda doda, mobali so aye otia zuwa. Okotia zuwa makasi. Ale aosome chômage, bato bango na église wana babalisaka Babalaka te. te. Voilà le problème. Mais na age basi babala na bango wana. Babalaka makasi. Ya solo. E bazongaka te, moko kaka azonga. Ya solo wana. Moko azonga. Aza kwani? Mobali pétage. Donc à part Merci ça, beaucoup. mais donc moi je ne vois pas là où mais apesanga berere ayamba telefone te. Même kaka na mikolo elekaki awa, nabengaki bona normal kuta oyamba te bo mikolo. Otu likolo omeka. Azotala. Atala te. Aotala kutu te. Bon, c'est pas Ameka grave. te. C'est pas Merci grave. beaucoup, prophète. Pourquoi Moïse Biena, Michel, Michel Bakenda bayokana? Bayokanaka te parce que Michel Bakenda aza na ekiri wana. Ekiri Oyo ya ya nini? Makenda na bango na bamike. Ça c'est un. Deux, ntango tete kabo ya avocat na ye adécouvrir ke baza koutiliser bango e bagarçon na bazwaki batelefone ya Moïse, baza ensemble na ba Michel Bakenda. Oui, esika oyo omoni Michel Bakenda, esika omona nani, mama ya Michel Bakenda aza mondimi ya h. Mais ye Michel Makenda, même Zawadi wana, soki petit wana Zawadi. abandaki na ye. Oh. Babanda masolo na ye. Zela. Zawadi ya banda kobima na Michel Bakenda. Te azali na ye. Baki na ba pétage. Namoni baki na ba pétage na ye. Eh. Avant Mike aya. Ok. Eh, sikoyo bango bango wana nyonso Moïse ntango basali bankete baconstate ke Moïse hmm. yo mona te Michel alobi atiela ye poison. Eh. Poison wana moto atia ye nani? Moïse. D'après ye. Bongo eza lokuta. Eza lokuta, Moïse azotiela ye poison na nini? Moïse aleki na mbongo, Moïse aleki na impact, Moïse aza na biloko tout. Sikoyo ye akotiela ye poison kaka. Même Mike akotiela ye poison te parce que Moïse est très haut. Mike lelo akomi puissant parce que nani mais kobosana te mpe Moïse mpe aza na bato na présidence. Mama ya Moïse aza mpe mama ya euh, famille présidentielle ya mama oyo ya président donc michel bakenda bayokanaka te na pasteur moïse bayokanaka te te ye nde azomona eke baa batraitre bango bakenda na esili wana kasi yo bayokanaka te déjà ok merci ngai na petit bakenda mwana nga tokozala biso bien ah. eh. Mais likolo lokola rando eza moto akosimba moïse nga nakosimba ye likolo osimbi osimbi michel bakenda po michel bakenda rando na moïse nasimbi ye te mama nga so na nabeta yo wana eh. jusque là nabeti motu te hmm. eza nasisa bakete ya majabu naosisa bakete ntango nakobeta age te ok nazo nabeti fo trace etikala etikala makasi eh, donc tuna vie examen na biso tuna bavie wana bayebi natuna mutombo tuna bango bayebi biso wana bayebi motu wana motuni evanda na se bayebi eh, motuni eza na se pepe eh, bazotiaka yango kisi mama onga kotuna kisi ezokota bango ezoya eleki merci beaucoup tokozalolama tokende na baninga mo majabu olingaka nde boye eh, makasi majabu nde makambo majabu mokolo makambo idée eza bien hmm. idée ya création ya majabu moto apesa yango ya petit moko na otanga na bino nkombo na ye jo le créateur du concept majabu hmm. mais eza kutu maiki te hmm. concepteur nango aza ok batrika mpe ye mais le concepteur wana aza babengana ye balongola ye mais eloko nakoloba eza que majabu c'est une belle conception soki bato baoloba bato wana baza complice na sens que il y a des bêtises qui se font okay. il faut qu'on qu qu canalise qu'on qu abandonne ces bêtises mobali ya nani asali pite basuspendre ye 48 heures après mais sikoyo mike oyebi yoka mike kutu mike kutu déjà yo bapetage nyonso oyo mike asali wana Meme si bato ba piégeaki ye oui, meme si basali mabe, mais il y a des choses oyo ezolakisa ke vrai ou pas, il faut ba suspendre. Pona nga, pona ndima couple Majambo, ba suspendre. Pona na frère Cédric, moto atelemelaka ba suspendre ye, frère Cédric ezalaka Mike Kalambay. Ye moko akwei na libeba, il faut ba featuring, featuring. Asali featuring spirituel na featuring physique. Ok. Alors ezalaki ya jour moko bake studio ba jour moko nde nayoki mwa mwasi ya monoko kaka ondire oyo nani komona oyo ya moluba wana tibola mais mwana wana aleki tibola ba niveau moko ya soki tibola premier ba niveau abi frère Mike amba aboyaki liboso alingaki kaka na nsima Mike amba ye mpe amuza ba petage ye vaseline namoni batindi video mosusu wana mwa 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 makila ezobima ngai na donc eloko nazoloba na yo ke on doit ngai nasenga na majabu basuspendre mike mpo nandima mais ti sikoyo majabu baokoka kozwa décision ya mike te oyebi ke ti nalobi boye ngai yo moïse alobi oyo bato balobi etalinga te hmm. premier signe na namona mpenzaki majabu ya solo eza mpenza bato bolingi nzambe hmm. bosuspendre nani mike sikoyo mobali ya zawadi alobi boye Mike Kalambay azongisela bango bapesaki ye mpona featuring 4000 dollars. Mais azwi de featuring. Eh, azwi 4000 dollars na nzoto. Wana ekomi cher. Ayebi pa ata lingala ata olobaka na Swahili. Nani? Mobali ya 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 Zawadi. Mibali ya Baswahili nayebi bango matata. Mais naomona mobali ya pete boye ndenge. Mobali ya Moswahili mwasi na ye ozwi ye. Ha, tika mama. Mais eloko nga nazoloba epuis azolela bazokisa mbongo donc alimisi ye. Ye alobi boye, alobi na Zawadi ye abimisa ba video wana te, il fallait abomba yango, mais bato, il paraît que bato baza na nsima nde ya Zawadi, bazotindika ye abimisa ba biloko. Bon, mais eloko nga nazoloba, mobali wana ti lelo alingi Azadi? Eh, basala na ye. Mobali mobali, mais atika Zaidi ayakuza. Donc mobali aolela ye kaka te, ayebi secret. Zaidi oyo azolelisa bato, namoni video wana mama, seke akutani sikoyo na niveau ya likolo. Papa mobali azali di matière de tension. Évité nani? Zawadi. C'est vrai, atiaki nani nani, eloko batia crème te. Atie Nestlé. Alobi okosi. Solo atie eza kwaboki so ibwe alembola yo, yo talaki? Natala biloko wana te. Otalaki? Te, namoni image oyo ya pétage, mais namoni kolembola te. Mwana mosi alobi awa. Alembolaki ye. Alobi nini mobali? Alobi boye: Mike Kalamba azongiseleka 4000 dollars. Zawadi abomba bavideo wana, abimisa yango te. Mais Zawadi mpe alingi bongo te, apete. Moko ya lopete ntango asalaki nani oyo asalaki, asalaki nani breke wana nani? Abi boye, Mike Kalamba aviole, akangaki na makasi. Wana premier tour ou bien deuxième tour? Aforcé na premier tour, eza deuxième tour, abandaki kolinga te. Balinga te, viol ata baoviole, ezala mwa basentiment mosusu ezalaka wana. Nga baviola ngai. Baviolaka? Pa ya masere, première fois nasepelaki te, deuxième fois nasepeli. Baviolaka wapi? Ya solo, betala biso. Nabeta déjà ebele. Asa bengai nga masere, eleki to. Asengaka bolimbisi? Asengi, abi azoya odédommage nga. Bi te, il faut osengaka pardon. Adédommage yo te? Te, so apienga mbongo. Yo nde. Mais troisième fois na fâché, mais ekomaki mwa masolo, ozomona. Donc ezalaka bongo, violeur eza violeur, première fois, deuxième fois, e mingimingi bavioleur babalaka bato bango baviola. Na étude bato ebele basala. Donc ozokoma nde na oyo. Donc mwana mwasi oyo aza séductrice na ye na oyo ya moluba oyo wana, oyo komona ye mosusu yango ya moluba oyo alobi balongola longola bazembe ebele wana. Tokende, tokende. Bon, donc bref, eloko na kolobela li que Mike Kalambay, c'est mon frère. C'est un grand serviteur, il a tous les éléments d'être un grand et bon. Atiki ko namoni peut-être ewuti na côté paternel oyo, ewuti na akozala hérité eloko moko boye, faut bakata ye. Matu bien na ye aloba te, matu azo encaisse bareproche tout na baconseil topesa ye, mpo nayebisi matu soki mbala oyo asambeli bien te, ou mwasi ake ou ye ake. Mais mbala oyo Mike, s'il continue comme ça, on peut perdre Mike. Oui, parce que omoni bapiège oyo neti ya bana bazwa moto azo, c'est-à-dire lelo oyo, oyo ayoki murmure, oyo ayoki murmure, oyo ayoki murmure, bato oyo nyonso asala mabe baosali baobima, et so babimi, eza bien te. Mais en attendant de stopper là, ezaka bokorompaka te ke majabu suspendre Mike. Bon, oyoki te, mosusu ebimi, chanteuse ya ye moko Joel Tumba. Joel Tumba alobi ke non, Mike Kalambai alobaka ke akobala ye, alongola ye bazemi. Lelo Joel Tumba abota susu te. Yango nazoloba, yango nazoloba, mabe na bango, bango baséductrice wana, naobenga bango basirène des eaux, parce que ya normal te bowela mutu déjà, bomona déjà libala ekufa, abanda epa bana mama olangi ti place ake. Soki tolandi parcours, Peniel alobaki clairement. Joel Tumba ayebi osa Peniel, oyebi yango? Nayebi. Mais comment awumeli libala koyaka te? Awa bakomi na bazaya ti bakomi na makambo babazelini, ye azali wana. Ye alobi nani, Mike Kalamba apesaki ye, alingi apesa ye 10 000 dollars mpo azonga nde Lubumbashi mpo bapara ye. Aboyi, alobi ke ye akolinga te parce que ye abota susu te. Allez, président Nkolo Majabu mpe abongiselaki ye 40 000 dollars, apesa ye mpo abima dossier nelala. Ye aboyi na motema moko. Le problème eza dossier te, le problème, c'est la délivrance de l'individu. Si nous voulons aider Mike, Mike doit être délivré. Il faut assez la délivrance, mais avant délivrance, on doit le suspendre. Nga mpo na ndima majabu, soki basuspendre Mike. Yo, likambo yango wana. Na wana ondima yango parce que bakoperdre ye, mais bakoganye ye spirituellement. Alors soki bacontinue kos'entêter na ye mpo bagéraka badossier, baépave wana, babiloko ya pembeni pembeni, on l'aide pas. Et c'est là où les gens maintenant sont en train d'interpréter que oui, eloko bozosala ou eza biloko ya butu. Ça mène les gens au soupçon. Comment il y a des choses qui se font, on a suspendu tel, mais tel n'est pas suspendu, tel n'est pas suspendu, tel n'est pas suspendu? Ça colle pas. Et puis mbala moko bastar mosusu oyo bana kati wana bandobundela, c'est vrai, bozobundela, mais on cache pas ce qui est vrai. Bokokunda eloko te, bakundaka ballon te. Ballon eza mopepe, okunda? Jamais. Mais oyebi mpe ke Joel bavanda ndako mona pene. Nayebi. Ok, baobeba. Nayebi te, Penel ayebi. Penel ayebaka. Tumba. Ayebi ebele. Ah bon? Penel ayebi ebele, mpe nga nayebi ebele. Penel acceptaka bavanda ndako mona Joel Tumba? Mais bayebi seki aza musicien naosala, mais Penel ana bacasserole oyo aza nango, nga na empêcha ye, il peut pas parler de Mike. C'est un serviteur de Dieu, mais oyo ebimi yango moko etali Penel te. Et les gens maintenant commencent à comprendre pourquoi biso bapasteur tofingaka basi na biso, topesa bango respect te. Oyinga les défauts des pasteurs, bakoselaka basi na bango makambo. Moi, je suis pasteur comme tous les pasteurs là. Soki amoni mwa mwasi mwa azongenga, luka makango na yo. Soki okokufa, Nzambe akokufa yo. Yo kofinga mwasi te. Bino nde kofinga. Biso nde kofinga. Okati soki ofingi oyo nde okoki kozwa wana, c'est pas bien, c'est une mauvaise chose, vous êtes victime de ça. Ça, en tout cas, je suis en train de dévoiler ça à tous les pasteurs. S'il y a 100 pasteurs na Congo, moto na oyoka te. Soki lelo babimisi nga sepstade, nakufi, nga moko naki komitika na nsima. Olandi Bokecu te? Zela, moto nga na kozala susi lelo eza bavie lokola oyo azala na salongo wana, nani, babe nani, Baluti. En tout cas, mokolo na ozwa sept na Baluti, na longo église. Otiki kosala? Atiki nani na oyo azala na ndeko na mwana nani. Shekina nani? Shekina, tata oyo nani? Dioka. Dioka. Bato oyo nakomo espérer sikoyo eza bango wana. Soki aloki bango, tiki. Nakonde. Wana azanga te. Wana tiki, nakembie, nakomi commerçant ya bafufu na ya babaleinière pendant 2 ans, après nazongeli Nzambe. Soki oyoki bango, otiki, otiki mosala Nzambe. Papa, papa, batela ngai. Papa Nkelani, nalongoli na liste parce que akomi otia maboko epai ya bamationiste. Papa Kelani? Nayeba akoti makambo yango. Te, akoti te, mais basuye ye parce que Kelani oyo nga nakumisa, oyo nabimisa sikoyo, eya Nkelani oyo crainte de Dieu mpe moto amabe akopusana te. Bango mpe ayo ba 10 000, ba 7 000, 20 000 mpo basomba ye. Alors ntango yo ozoprie bato wana na yo mpe oza suye, biso toyebi bato wana, mbala moko bamoni avi akomolenga mbongo. À ce moment là bakomotongo papa. Nga naloba direct biloko oyo bato balobaka te. Donc bakomotonga o alingi mbongo trop, akomi boye. Papa, pardon, okomaka référence na ngai ya bosantu, mais nakwei, okomotia bato maboko, bato moko boye bakozwa ata maboko te. Bagrand mationiste nyonso bakoya mpo bazwa crédibilité nsima na, ce n'est pas bien. Sikoyo ntango Peniel ayoki makambo wana, réaction ezalaki nini? Peut-être toswa lelo tika nde bovandi wana naozwa na Alobi nini? Kuti vanakende otala ye place aza. Réaction ezalaki nini, makambo oyo ya frère Makambo? Bon, akomisi Nkolo na sens que Dieu est en train de le justifier à certains points, mais akoki kofinga ye te. Azokende États-Unis po arégler mpona bana. Aza mpe malade, sérieusement malade. Nani? Mike. Te, wana pétage. Ya peut-être ndalali na mbetu. Yo Bongo. Mona ye bomona. Otala image wana. Batie cache-nez, alati tricot. Moto aza Majabu. na pema te, batiaka ye bomona. Oyeba moto, tala film te, bafilm américain. Nga nayebi ke Tala, batia mais batie cache-nez. Pétage. Donc nasengi na bajacques, je mets en défi majacques, si vraiment vous êtes sérieux, je vais entendre que vous avez suspendu Mike. Tous les pasteurs, on attend que ça, parce que sinon na kati ya ntango aussi ça baquette nanga, je vais conclure quelque chose. Ok, prophète. Tout le monde peut parler, mais nga na motu moko nalinga oyoka te. Nga nalingaka preuve. Merci beaucoup. Toutes les preuves sont là, tous les témoins sont là. Parce que soki makambo eke na justice, Maajabu payera le prix. Maajabu ekokufa na biloko oyo nde bozomona. Ekufa ko. Po niveau oyo Maajabu ekomi okende sikoyo, enquête même ya l'État, bien que boza na mbongo ebele, c'est vrai, Ekomi okema mais te. ekoma niveau mo mbongo erésoudaka te. Mbongo esombaka eloko nyonso te, esombaka mpe bato nyonso te. Mikolo Moi, je Nzambe conseille, na je conseille le couple: protégez votre image, protégez votre produit. Quel est votre produit, Madame? Quelle est votre image? Des hommes d'affaires, très bien, et tout ça. Moi, je vous parle, la prophète, nayebi makambo ndenge eyaka. Ça, c'est le début de la mort, parce que il y a des secrets que vous, vous ne connaissez pas, nous, on connaît. Bamusicien nyonso wana Ya Maajabu. Oyo wana bazalaka pembeni ya Moïse et ya Sandra Mbuyi, bango Badeko tout baye pembeni ya Moïse, toyebani basecret. Ya solo wana. Yango na oyo badi pasa yo okota bango te. Oh, okomi biso na mobali ya Sandra Mbuyi. Te, wana bapeti na nga mpo nayoki komo na yo bandi kotanga bango molukolo badossier. Ya solo wana. Eh, bango molukolo badossier, ndeko nanga, bima. Mwasi ne bazala Maajabu. Nalobi bima na yo, kokota biloko oyo te. Lipasi. Po nga na yo toka bapire so nakuti yo na circuit. Papier. Omoniki ya mabe e na mabe wana. Sikoyo na baoyo bakopesa nga na oyo nga na nango esali sikoyo pétage. Pétage. Pardon, lipasa na oyo aza awa na oza kuna, boya bato na nga. Soki omoni nazipi miso mpo boya bato na nga, nazipi mpenza bino miso, nazipi. Abima na likambo wana. Bima na likambo oyo, tika Sandra na bato na ye babunda, parce que bayeli nga deya badossier. Bayo badossier ya mobali ya Sandra. Eh. Et puis bakomoyela badossier ya Sandra. Eh. Dossier Alors- Sandra mpe eza na se Mais wana. ezali ko. Ya solo wana. Oh, tout le monde là, badossier ebandi koya Kinshasa na Poto, eboma likambo te. Toloba wana en pleine émission ya Rosni, boboyaka ngo ti. Nani? Ya Rosni Kaiba. Nazalaki na preuve na ye te. Namona eloko. Est-ce que okomo ndima makambo yango? Nga na ndima te, na naosala enquête. Mokolo na osisa enquête, je vais donner la version du fait. Nakobanga motu te. Yango nazosenga couple bosuspendre Mike stratégiquement et puis publiquement. Il faut avanda. D'ailleurs, bouti osisa eloko, bobengi mama présidente, ayaki wana. Mama présidente. Denise Nyakeru azalaki Elle wana. était là et journée toza na Quelle mois de la honte. femme. Quelle Attention, honte. makambo ebalokaka na mboka oyo. Okola ebandi boye, balateli Maajabu, Maajabu lokwa balateli yango boye, posala kimia, toza na état de droit. Mais toye. Bakomi osenga na bato bakufi na Maajabu bafundafunda. Oh. Babibembe ekufaki na bazemi. Bafamille na bango bafunda. Bafamille na bango babandi koloba. Alors bakomi koinciter bango mpo bakende kosuye biloko ebele. Moi, je suis prophète, je parle des choses. Maman Manjabou, papa Manjabou, arrêtez cette histoire là en suspendant d'abord Mike pour besoin d'enquête, pour besoin d'enquête, si c'est vrai ou c'est faux. Mais si vous connaissez que c'est vrai, suspendez-les d'abord et après et bamona ke Maajabu bango ya sérieux. À ce moment là, le temps il pas se repentir. 3, 4, 5. Mike Kamba moko. Combien de fois? Makambo ebima ya bato ya Canada, makambo ebima ya Eh, Angola, ya Canada, makambo ya ebima ya Angola. ya Camerounais Mpaka kofela so na mwasi. Paris, makambo ya Camerounais wana na Paris oyo mwana aza wana na oyo ya Angola oyo ye mo pender amema ti awa. Mwasi ya Canada baboti déjà. Nga nayebanga mwana te, mais naoloba boye: basuspendre Mike mpona makambo oyo ya sika oyo, makambo oyo ya sika oyo oyo ebimi oyo, pour besoin d'enquête, vrai ou faux, suspendre. Deuxièmement, Maajabu, vous avez de bonnes relations avec la présidence. Il ne faut pas que bato bamona ke boza baintouchable. Les Congolais, Félix ayeli biso eloko mona motu sikoyo ke tout le monde est touchable. Baosimba yo mpe l'État osimba yo. Ça, c'est un. Deux, Mike afréquentaka le couple présidentiel. Famille présidentielle baa na baproblème ebele oyo bazo résoudre na lere oyo. Bamona motu moko apusana pembeni na bango, lelo oyo ekomi yo vaseline, miliki, alemboli, Simba. Asali boye, c'est pas bon. Soyi. Voilà. Allez, Alors soyi. Bayokaka soni aire moko boye. Alors il faut d'abord suspendre et quand vous allez le suspendre, Ezala vrai ou faux, ntango bosala baenquête interne, mais conscience na bino eyebi eloko nini ezoleka. Eza na eloko moko bakosaka te, eza bato mana akoti na kati te. Oyo eza niveau ya présidentiel na erreur. Na Patrice, tozali na émission na ye lors, parce que je le soutenais beaucoup. J'ai fait de bons témoignages pour lui. Moi, je veux que l'or soit franche et que l'or ne puisse pas entrer dans des témoignages ya camouflage te. Ozomona, atika bapasteur, tika biso moto oloba yo ye oyeki pastorat sika. Okosimba ba Moïse te, okosimba ba Kalamba ye te, okosimba bato wana, vanda nanu nye. Tika biso batata toloba, yo vanda nye. Yas awuta epa mopati, oyo akufa pasteur mopati. Ntango akufa ngai nazali na bana. Parce que Sonia abenganga, oza abenga bino viens na voyage, tout ça, il va na ya matanga, mais comme naki na confinement, moi na eza te. Alors mopati akopesa yo éducation wana te. Et puis abala leki na biso ya banuni, baleki ya bapasa kabala na na Rogiles. Petit oyo wana mobali na ye wana leki na biso. Eh biso tozala na babare ya lipasa po mama na bango na bare mwa makasi na banuni. Totambola ngai Roger na mama pasa. Ozo comprendre? Oyo manolo atika kokota makambo ya batata, ye na Micheline balinga kokota makambo ya bato trop. Mosusu ye akotaka trop na place mabe ezali, ye azosala nani? Depuis quand toyeba bino bapasteur? Depuis quand? Oyo mosusu akuti opa olangi, oyo mosusu akuti epa nani? Depuis quand? Boyemba nde boyemba, bokota bamakambo na biso te. Bakoma bapasteur, bana ya bapasteur bazali bauti kobima sikoyo, bozala vitesse te. Boko comment ça, comment bino bokopointe bapasteur? To reconnaître bino nanu bapasteur te, po nde bozala bosala preuve moko te. Koyemba na bino nde ebendeli bino bato ndambo, mais bakolemba sukasuka. Attention, vous n'avez pas encore preuve du ministère. Surtout na fouille bino eza mabe. Na bandi enquête à partir le j'ouvre l'enquête. Oh, osilika mabe pa te na lelo na ouvre, na ouvrir l'enquête ya ye lor mbongo na ye na Michel, na Michel Michel ouvre. Micheline koluka makambo te, tokoma oyoka o badossier ebima pamba. Tala, pardon, nasuki wana. Donc nga nalobi na nani, botika Mike, biso mo tosima ye na Moïse, bino te. Ozalaka soki lika bapasteur ye obandi koloba nini awa, lor bon nini vanda wana ango nini wana bakoloba. Batika, botika ngai, j'ouvre l'enquête na ozongela komeka te. Soki kaka wana okoma oleka ngo na batv, ongo opesa bapolémique mpo obima te. Polémique oyo eza ya biso, eza ya yo te. Bima nango outi États-Unis, soki ozwa soki kuna, soki oso oyaki, tika biso. Oza awa, tika biso, etali yo te. Makambo eza kilo na yo te. Yo yemba banzembo na yo, okoma opousse biso kutu toyeba so banzembo na yo te likolo ya bapétage na lokito. Komona ngo nzembo nayebi yango, yemba ngo, baloba yango. Bakoyoka sango, bakoyoka sango, bakoyoka lokito, kalokito yango kasi komobeta. Sika lokito nde yango tika. Lokito yango ebeti beti yango, lokito nde komobeta mpe bapasteur. Nalobi ya ok. Nalobi oyo naoloba ne ya seri eya na niveau moko boye bakota ye na mama Zabani, balingi kokota makambo tu ya baninga na bango na ya bapasteur. Boza baancien, boyemba, oui, mais à un moment bobosana te ke bato bayemba lokola bamente bazalaka te. Boyoka bamente na bapétage te. Couple buloba. Bacouple boloba basala basuccès oyo bino nanu bosala te. Donc bachanteur ya makasi na mboko oyo bino bosala basuccès koleka bango te, baza ocomprendre. Donc bamombaya oyo bakufa wana na banani basala basuccès ya haut niveau na baparis, partout toyoka biloko na bango. Yo omoni bobeta ata bazénith, baninga bazobeta. Moïse nga nga signe Zénith, bobeta bazénith, ondima bobeta baninga ya mokili baolongola bato soni. Bino banda bobandaka baeglise, baeglise, baeglise oyo, ale bokende obeta Zénith to. Bokasi la moso abeti Zénith, alongola plein plein craqué. Nana oya. Bato. Yo mona Zénith wana liseke yango, mona ndimika Bundales po abeta palais de congrès 7000 personnes. Mama poto moto ase déplace aya na eloko na eza facile te. Mais namona ko mpe kaka olesa. Tika moto. Okangisi photo père. Te tosololi mpe. Bofandi tomeli. Oye bato bakomeli nga mingi. Babi comment c'est possible walesa na Denis andondima walesa te akomi proche walesa boye ndenge. Non, aza na ba preuve. Namoni certains éléments positifs oyo namoni ba preuve nango aloba na président ba consacrer mboka na Nzambe esimbi alobaka eloko ya nani wana ya oyo potopoto akota bapotopoto na nga mpe na buda ye na mitala tipo tipo akokrake les na bandi bambango aloba ekosila na te nandimi 80 pourcent c'est beaucoup epa na nandimi ye yango nakende otala na encourage mpe na présente b'excuse. Merci beaucoup, prophète de la nation. Tokomi na suki émission ya biso ya mokolo ya lelo par rapport à baactualité na biso. Napete mingi. Opete moye ezali na biso oyo napete. Opete moye te. Bato batutisami bakobolimbisa, mais j'ouvre les enquêtes. Mama alors olimbisa. Te, non, ye te, nalobi ye te, nafungoli enquête et puis Michel Chaba elimbisa. Balingi kokota mama bato tu et c'est Mike Amba elimbisa. Te, Mike kutu te, bango bakoloba. Marcelo limbisa. Marcelo te, nalobi. Marcelo limbisa. Te, naoloba na public. Ah, public. Public, bango te, bango nazosenga réconciliation entre Moïse na Mike, réconciliation entre Marcelo na Moïse, Majabu na Moïse. Deuxième culte. Apesi mbote na docteur Tuafila de l'Eteta. L'homme invisible. L'homme invisible, l'homme fort, l'homme selon le cœur de Dieu. Suka na mwana moto aobongisa biso bavie, azobongisa biso makambo. Napesi mbote na mama Nyakero Denis, Nzambe apambola ye. Abeda Sour, l'ange Gabriel, Nzambe apambola ye. Napesi mbote nayobosana bato baosili. Napesi mbote d'abord na 3 te oyo alati nga bachemise ya kitoko, Nzambe apambola ye. Napesi mbote na vétérinaire Henri, napesi mbote na Justin Panzu, na Germano Noble Yetu Momandeke, mbote lisusu na bakombo ebele elongwe naasolola te. Bel Lobich, manager na nga, Eli Salum Mupenia Kin Lova, baministre oyo nalongoli bango papa, nazobelela ondire baomona nga. Prophète Dominique Kone te, natiki kaka ministre moko nani, natika Tony Mwako. Et puis na politique natikeli moto ya mibale eza nani, IGF, c'est le meilleur de meilleur de meilleur. Ah ouais, ah ouais, Gilles Ngingete, ça c'est le meilleur, le meilleur que j'ai. Nani, Ngobila, Ngobila bandi ya wenze, bandi grâce na wenze monene, bandi vie. Napesi ye mbote, vie Ngobila, le meilleur gouverneur de la ville, na gouverneur ya Katanga Kiavielu, suka na gouverneur ena mama oyo naza na nzela mino, mama nani, komone nani? Mama wana. Mama oyo aremplace oyo azalaka adjoint ya oyo azalaka kote ya Lwalaba, Fifi. Mafifi nanga, bandeko, mosala nale te. So nale oyoka boye te, voix ya kolia eza mosusu, yo oyebaka te kwende. So omona oloba boye seke na loba loba loba, tokei. Tete ngai na mama Rachel Fota, en tout cas tete na mirimire, nasali grève Ketch Lwalwa Arthur Zemi Pipi ko nalongoli yo FBT, nalongoli yo, nayoka kozala loboko pete ka mwa mbala moko obeti ngai eloko me ekei. Mutalombi Irene Mokabila na Mokabila, bozali basi ya mitenge, basi ya pembe, basi ya miniki. Wini Baruti, napesi ye mbote. Dorcas, nalongoli Dorcas mpe banda valise esali 6 mois ekoma te, en tout cas wana eza esu normal te. King Lova, merci beaucoup. Nasukisi lelo, aloyoki libanga te, désolé. Merci beaucoup, prophète de la nation. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin de notre... Chaque mercredi, vendredi, 17h, Arche de Noé, Molongo Albatu, oyo, okokende kosambela na l'église na bango. Denis Lessie moko Arche de Noé. Chaque mercredi. Mercredi, vendredi à 17h, toza na baprière. Dimanche, toza mpe na prière, toza en direct na babiloko na nga nyonso. Lokola bato nyonso bakoti pétage, nakorecommande yo epai Kabunda Lesa, nakorecommande yo epai ya papa Konde ya liloba, ondima kolia misuni te na papa Baruti. Na oyo ya se wana. Na yo moko. Na nga moko. 5 ans. Eh, na petit na nga GK et puis esili le reste. Ebengisi ba ndima Mike Kalambay. Hein? Ndima Mike Kalambay ko bengisi bango pa na osi. Te batika bazela na. Wana petit na nga bavanda na. Bana na. Mais le reste sortez. Sortez. Na yo moni secteur oyo ya ya eudoxie te. Omoni pasteur wana te? Namonaki te papa. Aza eudoxie spirituelle. Sikoyo double sim okokanga ata sim moko te. Naosala liste. Ok, osala liste eh? Naozala so voyage yango na oke voyage na États-Unis. Nasali émission moko na yo. Voici le pasteur à double sim Ok. et le prophète. Naozela. Natangi moko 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 nga nakei nanu voyage. Ok, nakotela. Naozonga après 3 mois nde nazonga. Ok, na Peniel. Po Peniel akota so États-Unis te. Boya Lokuta. Peniel a voyagé États-Unis. Ok, merci beaucoup. Peniel akotaka awuti États-Unis. Awuti États-Unis. Eh. Tomoni photo te. Tosololi nga na ye. Vidéo te. Alingi soki Tomoni eloko te. Nga mona o gérer akobima su te. Peniel akosa business na ye ya mambongo. Peniel akota so États-Unis te. Akota. Akotaka parce que américain apesaka apesaka mwana na résident te jamais. Tuna ba américain. Il a toujours la garde de ses enfants. Nani pe ana garde? Nani Mike. Mike. Ok, merci beaucoup. Tokomi masolo na biso baninga mosusu bazo ya biso prophète de la nation, pratiquement arrivé à la fin de notre émission. Merci na confiance pe fidélité okopesa Omoni biso. baloya. Soki otie nga break te. Siko naza na dosi cette émission, yo ninga kobakisela yango makambo epwani. Pwani ninga kobakisela yango makambo. Oma te baninga bao déclarer. Nzembo oloba ya lor koma na oni. Lokito. Oyoki lokita. Oyoki lokito. Ebebi ebebi botuni vision ya sika te. Mfwa. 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 Ya solo wana. Mpona okenda ngo tima te. Mfwa. Elongoli sikoyo kebaje. Ah, kebaje elongwe. Elongwa ti le 30 elongwe tokomi na mfwa. Mfwa esimbi kasi. Mfwa. Bon, entre parenthèses. Émission ezoya. Tokolobela. Yaka na masolo. Nakoya na masolo. Merci na confiance pe fidélité oyo. Osuka na archevêque tokei soki nakosi te te osimba Bible te. Merci na confiance pe fidélité oyo opesa biso na KTG News TV. Balobi s'abonner massivement na FF News Kinshasa, okozala député. Merci na dialogue moko ya motema ya mama France, papa na Ofranel pour Ofranel afinda la patrona mokuse ya mokuse ya talo de Paris. Balobi mwasi ya l'équipe osebita bene elengi. Et encore merci na évangéliste nayebaki John na Seigneur Israël I Makese, ministre de défense na kati ya gouvernement ya Lola. Descendant ya Fumu Kimbangu. Aoya obete wa pétage ya 3 mois. Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu. Fight her. Oh, big right hand. One punch. Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu.